Deux points très rapidement. Deuxième point, ekolobela mbongo na YouTube, Facebook ou TikTok. Ok, tobandi nanu par pourquoi ozosala ba vidéo ya une minute te ou bien moins d'une minute. Ozosala yango te pourquoi? Olingi il faut yeba kaka ezofuta bien mpo banda kosala. Meka nanu, tomeki mpe na ndenge na yo moko. Comme ça, ozwi ba information si ça paye ou ça ne paye pas. Nga na nango ebele. Ouais, alors so oza na mbongo na Facebook, YouTube ou TikTok, mbongo yango eza bloqué par rapport à par rapport. Et je suis l'une des personnes oyo okoki ocontacte mpo tomeka kodécanter situation yango. Nga na kozwa mwa pourcentage na ngai mpe na mbongo yango. Luka ngai, tokobimisa yango. Ok, Facebook, TikTok ou YouTube, coach yeyo.